Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbangu TV. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka, toyoki tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Tozali bana mapamboli, pamba te Tata Molimo Santu ayaki kati na biso. Ayaki mpo ete abikisa biso. Mpo na koloba ete quatrième generation ya suka oyo ezali ke Nzambe alingi akata likambo na ye. Yango tozali bana mapamboli. Makambo ya Tata Simon Kimbangu, bato bamoni mpasi mingi, banyokwami mingi. Boloko ya loposo mwindo 4400 ans ntango aye aye kobikisa biso. Lokola likambo elobaki Papa Mfumbalon, Papa Diangienda Kuntima na 88 kokabwana ye biso na Satana. Ndenge Satana asengaki na Papa Diangienda, ye alobi ntango ekoki tokabwana. Zwa oyo ya yo otia bango bilembo. Ngai pe nazwa, ngai Satana nazwa oyo ya ngai, tokokende na bango na lifelo. Banda tango wana bitumba ebandaki. Oyo toyokaka ke ba jeteki basalaki accident. Ba papa bavandaki awa 5 mois nde balakisaki biso makambo ebele. Balobaki tozala makasi na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga 10 heures, midi ti 18 heures. Mpo na nini Satana atelemi mpo na kobundisa biso? Nde bapesaka biso soiree na pokwa, okoti soiree, bopesaka mbote ya soiree Po oyo eza koyela biso toyebi yango te. Na liboso makambo ekozala. Nzambe mpe alobi akoningisa mokili. Nkolo Yesu tango azalaka bomoi alobaka yango. Tata Simon Kimbangu alobaka yango ndenge mokili ekoningana. Yango ba papa bapesaki biso prière libondeli ya le 6 avril. Bitumba ekozala, maladi ekozala, kufa ekozala, nzala pe ekozala. Nionso balobaki yango avant. Biso toza bapaya te, biso bana ya Tata Simon Kimbangu. Donc oyo tozo koyoka, tozomona na miso, Ezali kokokana oyo nionso bango balobaki. Soki tobondeli te, mabe. Kaka na 88 alobi soki tomeki kolekisa tokomi na 100 ans, bongo tokotala oyo ekozala. Yango sikoyo alobi lisusu. 5 15 2023 makambo oyo nyonso tozomona elobamaki avant. Tozala biozala mwana mayele. Tata alobi yo naza kotinda yo bie bino mibale naza kotinda bino. Mosusu alobi nakokende te, mosusu alobi nakokende. Kasi oyo alobaki akokende akendaki na ye te, oyo alobaki nakokende te ye moto akendaki. Sikoyo na motema yo okokanisa ndenge nini? Kati na bana mibale nani alongaki? Donc moto alongaki oyo alobaki akokende te quand meme akeyi, oyo alobaki nakokende akendaki na ye te. Sikoyo makambo mingi tozomona ke na lingomba ya tata Simon Kimbangu tozali kotindama. Oyo bazali kotosa bazali, oyo baza kotosa te mpe bazali. Kasi balobi bien tango oyo tozali tango ya bana Nzambe. Po Nzambe alingi akata likambo na ye. Batela kaka elembo oyo oza nango. Tozala bana botosi. Likambo elingi okatama. Yango wana fete ya ba mama. Ba tata batikali koloba na biso totonga Yeluselemi. Ba mama kaka te, na biso ba tata, biso ba jeune, biso banso tozala bana botosi, totonga Yeluselemi, Yeluselemi ya sika, mokili ya sika, mboka ya sika. Ba nani oyo balingi babika na bango? Bayekoli ya Nkolo Yesu moko oyo akangamaki na ile Jean. Nkolo Yesu apesi ye makambo mingi mpa na ye. Alakisi ye mokili ya sika, mboka ya sika, Yelusalemi ya sika. Lelo Yelusalemi ya sika yango oyo. Mutu na mutu luka moyen po oyo ezolobama totosa yango. Soki balobaki tobandela na zero tina ezali. Tina nini? De 21 jusqu'à 100 ans ekoki soki olongaki te mbala oyo tobandi ya zero omipesa po makambo mingi ba papa balobaki be papa kimbangu totikali kosalela yango te tosali lokola to neglige tosali lokola tobosani tango ya recuperation yango oyo po mokili mobimba bakoya Jeluselemi etikalaki kaka moko, totikali na chance mpe moko mpo ya kala lokola babebisaka bana Israël na babimaka na Egypte ntango baye bazongeli makambo na bango bakendaki kosala etumbu na Babylone kokangama ya mibale oyo basalaki 70 ans me biso tokosala susu boloko wana te. Koko Kinzembo na Boma avandaki 70 ans ya boloko na biso esilaki sikoyo faut towelela. Oyo tobandi ezala ya malamu, ebota mbuma kitoko, wana nde ekolongisa biso. Toyebiki bafeti nyonso toyaka na nkambo. Ezalaki bongo te, mais lelo soki tokomi bongo, po papa alobaka bien, tozalaki na retard ya 10 ans mpona botongi ya Yelusalemi. Toyebi te soki tokomi na kati kati bien nanu te, toza nanu pona 10 ans tobengana yango po batu bafungwami misu, batu bayoki sikoyo mokili mobimba. Alors oyo batu bakoyela biso bakozala ebele, faut ba villa ezala ba ndako ya ndenge na ndenge ya koyambela bapaya. Pe ba papa balobi tolona tobokola. Lelo oyo tokotala ba mama soki bakoloba nini. Mikolo eleki nayokaki ke bateau na bango si esombami. Toyoki ke bazotia peinture couleur. Ya ba tata nanu toyoki te soki eza na nzela. Soki ezali nanu kuna ba mama lelo baye bako confirmer biso toyeba niveau nini tokomi nango. Ko place ya papa alobaki tolona tobokola po eyebani ke nzala ekozala mokili mobimba. Pasi ekozala na mokili mobimba. Bongo ntango nini tokowelela misala? Afrique, bana Afrique batie biso motema. Soki tobongisi te, mpasi wana ekosila te. Yango wana ba mama, ba tata, Nzambe soki alobi likambo, towelela kosala yango po ete ntango wana ekoya, esengo ekozala. Oh papa aza malade, naza nanga malade te, nazo tala bino. Toyokani eh? Tolingi ka tosimba misala, naza nanga malade te. Mutu oyo abelaka te, mokolo ye akobela akei libela, akufi. Mais oyo abelaka awumelaka. Kosu kosu wana ekosila nango. Tosala misala, likambo totelemeli nde yango wana. Mpo na nini tolona tobokola? Bozomona ke moke moke nake na Brazzaville. Lobi nalobaki likambo wana. Papa asalisaki misala na Brazzaville, me ekufa ebeba. Mokolo na ye ya suka ake kotala ndenge mosala ebebelaka, asimbaka motu. Bino awa na Brazza na misala na bino likambo ezali te mais awa kunzulu ekufi ah nakolimbisa bino te. Alors president pe ayokaki makambo wana nga motema ezalaki kaka nakende Brazza. Nakomi kuna nayebisi ye mokonzi nayeli likambo ya boye na boye. Ye alobi oui nayebi makambo wana sikoyo olobi nini nga toye po tolamusa mosala wana tolamusi mosala wana biloko oyo esalaka 3 mois na mabele yango nde tolonaki soja nguba masangu na loso Mpo na nini biloko wana? Bateau de peche lokola eza koya, dejà toza na ba soso, toza na ba ntaba, toza na ba meme, toza na ba ngombe. Biloko tobanda kosala yango tobanda kolesa ba soso na biloko mosusu. Po biloko wana soki boza nango te ndenge ezangelaka biso tosomba yango kosomba mais biso moko tokoki kosala yango rien tosomba lisusu. Pamba te yango kaka tolonaka. Tosangisi na ba mbisi wana. Mbisi mosusu ya kolia, ba mbisi mosusu ya koteka, mama mpe oyo alingi koteka azwa mbongo. Toyebi mbongo wana mpe mwa commerce akosala ekokotaka kaka na ntsinsani. Bongo be bongo te? To likambo nyonso entrée ezalaka. Kaka kobimisa kobimisa pasi mingi. Biloko mingi eza na biso awa na Afrique tokoki kosala yango re tosombaka tango nionso eutaka epai mosusu biso moko tomisaleli yango. Wana ba mama tozala makasi ba tata tozala makasi oyo tozotinda eza bolamu na biso tosilisi boye na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu amen. Okene ni tuko ye kaka yo yele pheko dina tulombele kwa sede to tata mwanda velela paso tutela mana tokuvana kyambo te faki. Tokubika moko twavana Tata Nzambi kya mbote munkumbwa se ye mwana Tata mwana velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwana velela. Tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa selitu ye untwa lya mwanda velela bika wakalanga ye totuka kwa yelevu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo, tolandaki mateyi na biso epai ya Tata Pasteur. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Ntango oyo tozali ntango ya bana na Nzambe, oyo nyonso Nkolo Yesu alobaka, Tata Kimbangu alobaki, tozali komona yango, tozali koyoka yango. Mokili eza ya koningana, epa touti toyebi, me epa toza kokende toyebi yango te. Mabe nyonso ezali komonana, pasi nyonso ezali komonana, kasi bana ya Tata Nzambe tozali. Ntina nini tozali kotongela Yerusalemi? Ntina ezali lelo oyo nzembo toza koyoka eza koloba na biso totonga Yerusalemi, mboka ya elaka, mboka ya mapamboli. Dirija soki ozoya koboma boyebela biso nzembo pamba te tozoyoka kaka me mabongisi eza na kati. Ntango tozali koyemba, kanisaka yango. Koyemba ezali kobondela mbala mibale. Bito biso tolobaka ah, ezali kaka nzembo te. Makambo eza koya liboso eza ya mabe te, me eza ya malamu. Ntango wana soki ekoki, Nzambe akosala makamwisi na ye. Soki mpe tolandi maloba ya bapapa, Nzambe yebisa na ye papa Delia. Merci dirigeant. Ah. Mosala ya pamba ezali te. Balinga balinga nkamba yosala nini? Nzela ezali kofungwama. Tozali kokende. Tokomona eza koya liboso. Tokopesa raison. Biso nde tokozala makasi na nini? Na ndenge bapapa balobaki, bolingo, mibeko, misala. Makambo oyo ezoyela biso, tozala na bolingo, tosimba mpe mibeko, misala totika te. Ndenge de la ville alobi, trois tours ezala te. Eh, trois tours wana bazowelela bapoint. Bongo mpe bongo te. Bapoint bawelela yango ndenge nini? Asali batour misato, ayebi kupe akozwa soki ekozala monene, soki ekozala moke. Tolandaka bamouvement nango, ezala RDC, ezala Angola, ezala Brazzaville, batour ekoma misato. Biloko oyo bamemaka yango nde balakisaka. Oyo ngombe ya nkunkie. Donc ah, likambo ekomela biso pene. Makambo nyonso ndenge tozosala makasi ekomi pene. Soki totosi mibeko, misala ekomi na nzela. Me ntango tokozwa misala, soni ezala te. Mpo na ntango wana bakoyeba banani bakoki mpo basala misala wana. Soki olongi, makambo wana eke mosika. Malongo alobaki ete 37 000 familles oyo bamonaki mpasi na ntango Nzambe akobongisa liboso bakimbangiste, nsima nde bamosusu bakolanda. Makambo wana esalama ndenge Nzambe akoloba tokosalela, lokola toza nanu bomoi. Likambo yango soki tozwi yango, surveillance ekozala makasi. Osambelaka na biso ou bien mwana nkole ozala nani? Ah, ntango wana nde ekoki. Tolobaka yango, bakoko bamoni mpasi ya pamba, batata bamama bamoni mpasi ya pamba. Tozwaka nini? Koyimayima eyembami na nzembo. Nini toyokaka te? Makambo nyonso toyoka yango kaka. Mwana mayele, esengo ya tata na mama. Biso nyonso tozala mayele na makambo oyo eza koyela biso. Ekomi près. Nzambe akosaka te. Toza konyokwama, tozomona mpasi, me suka nango butu ata eumeli, ntongo ekotana. Balinga balinga te, tokolonga. Nzembo mpe alobi bongo. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbang TV.